na ga naza koyebiso ndeko na ga wana toyokuta bapeti aziza toyokuta bamonza premier monza salo nzembo banza moninga ata na likambo moko oyobi banda yokende mikolo mileki lelo totongi yo mingi na quartier Guy Micho toleli yo ozonga bayeba wana wana monza asaleli vieux Gimish melope. Ndeko na ga naza koyebi Vieux Gimish forme na forme, ocomprendre? Vieux Bokula azoya, soki akomi na kati ya Genève, soki aza na palais na nga te, akozala na palais ya Guy Micho. Soki aza na palais ya Guy Micho te, akozala na palais ya Aziza. Trois palais vieux azolala yango wana, alala na hotel te, trois palais azolala yango wana. Soki alali pa na nga te, alali pa ya vieux Gimish obi alali pa ya Aziza, ozo comprendre? Siko bato balingi bawela mpifo, mais baloba bawela mpifo ntina na mais vieux mozwani ya poste faleka esalama parce que ezoza bato ya kati ya boîte noire yozo bango. Ndeko na ga naza koyebiso ndeko na Nazomona biloko mosusu oleka na Paris, bamasololo bapeto mosusu otalaka obi, mais qu'est-ce qu'il a fait? Moto atwi lare na ye ya ye moko, atwi lare na ye mpo asala eloko avie na ye. Mpasi yango ya nini bongo? Biso siko bamisa oyo ya bamisa. Ye nga naloba na bango religion ye likambo mpo naloba bango lelo mondelanda yango, religion catholique ntango ebandi omela Coca-Cola. Mais zela nanu, via kozwa Coca. Religion catholique ntango ebandi vie epanzana niti eke créer baprotestant, ecréer batémoin de Jéhovah, ecréer binzambi nzambe ebele. Eza lokola mpe religion ya kitendi. Donc vraie religion ya kitendi véritable eza bino bavieux ozwa nanga nazokende siko na dogme. Vraie religion, bino boye na religion na bino bovandi, mais na minute oyo vieux bareligion ekomi ebele, ozo Kuna Bundes, Washington, grand pays imbécile ya bilamba. Japonais okito e Eva Tumba na Bruxelles, Patrick Meka Parigo Efrem Malenga. Kimakuta e. Kanta Yalala. Tongela tongela mombele mosole na ye. Cyril Kina. Kolanda biyokayoka te mpe bayini te, mwana mama. Jimeshapa. Yakosa azali akotikala presa bateke. Lokumu na ye eza kaka te mpo ya basapeur. Saloum Rock'n'Roll. Eza mpe mpo ya bato ya bule, bato ya bwanya mpe ya bato ya mayele. Bali mosandu lika mingi. Lembelemba Olande le roi Yeve Mazeko Chilele. Na kati ya mafula mambo ya kitoko pa ebengi Micho ide masuki. Moto asimbi presse, yo otya tembe na de masuki, yo oza nani? Oza nani? Outi wapi? Obimeli wapi? Makambo yango yango oyo. Est-ce bayebi yo? Tala makambo. Toza na kati ya royaume de Kimakutu. Ocomprendre? Obimeli wapi? Obandelaki wapi? Ondimi, ondimi, ondimi te, etali yo. Ayaki masuki. Etali yo somo. Etali yo. Toza na konti mpe na mutu te. Voilà. Eza ndenge basala monde yango. Kuna alors kitoko bien direct après mbala moko akebeta munduki. Balauréat de la SAPE basimbisaka locataire buku ya lopango te. Toza na système ata ekwendo, gauche droite, gauche droite. Maître Santos Zeka, maître Chamo le Batman, toleka. Buluyeke bopanzana. Ballon d'or de la SAPE, Jean Mayasi, Forza Italia. Pandémie ebimi, confinement ebandi, monde ebeliki pelekese. Jomata Masikini. Vendôme Bimistique, Nikens Bayaka, Nzambe ya bilamba, Mambo de Dublin, Godard Migueliste, forme na forme, Ben Mukasha, héritier d'Eneskens, Biganzumbu, bato les jeunes premiers, kimakuta komi probleme. Nicodème Zola, de génération en génération. Salut chers amis internautes, c'est encore une fois votre humble serviteur Didier Masuki. Mobala mandefa pembe, ba mbote na bino, ba mbote na bino nyonso bolandaka biso à travers cette émission à vie du public. Didier Masuki boyebi ke attaché de presse ya Maréchal Rive Nkono, le nouveau pape de la région Kitendi. Artiste na biso kaka nde boyebi artiste na biso aza au niveau de santé, aza très bien, très bien, très bien. Chers amis internautes, lelo tonga tosolola lisusu une fois à travers chaîne na bino avis du public masolo ya artiste na biso Rive Kono. Rive Kono boyebi ke depuis asalisaki mausolée nanu alobi mpenza te depuis mausolée esalamaki na niveau ya Kinshasa. Et alors lelo tokopesa bino mwa information moke par rapport ya artiste na biso Marshal Rive Kono. Marshal Rive Kono bandeko na nga toyebi te oyo soki eza koloka po oyo ekomi koloka parce que moto asalaka jamais makambo boye ndenge ye azosala. Oyo ekomi koloka botuna nga mais pourquoi bazobaki Rive Kono baloki ye? Baloki ye po mayele oyo aza nango ya kosala banzembo nanu tomona te. Confirmation eza kobima suka na mingi te, confirmation ezo confirmer sikoyo ba lauréat de la SAP. Obimaki lauréat de la SAP, oui, mais qu'est-ce qui confirme que yo oza lauréat? Qu'est-ce qui confirme que yo olataka bien? Confirmation eza kobima kala mingi te. En attendant que toujours toza kocontinue na le lauréat de la SAP oyo bouleverse monde partout de gauche à droite. Tout ça eza basé sur le solo ya cerveau Niarcos. Promotion ezo continuer nanu ya le lauréat de la SAP, mais arrive ko na beti ja bala simba donc kala mingi te bokozwa siko confirmation ya ba lauréat. Nani ya ko confirmer kaza vrai lauréat? Congolais komaka koloba loba soko osomi mwa miyake na yo, osomi mwa nini na oyo bandi koloba loba. Mais qu'est-ce qui confirme que yo oza lauréat? Eloko nini ezo confirmer? Yango ezwa kala mingi te. Mpona po bandima yo, il va confirmer yo lisusu na confirmation ya ba lauréat. Soki obimi te, tokondima te. Maréchal Rive Nkono, toujours na histoire ya distribution Niarcos, tokitaki na kati ya Lyon. Atterrissage forcé et par le grand prêtre Jimmy Joe. Prêtre oyo ayebi Cerveau Niarcos très bien, très bien, ebele, ebele, ebele balobaka, balobaka. Ye azali moto ayebi Cerveau Niarcos bien. Adrien Mombele. Bango bato ya suka bazokotisa motuka, cercueil na motuka po ekende komata na avion na aéroport po ekende Kinshasa. Veki Micho. Toyaki na Veki Vekono. Tozalaki bongo na le roi hollandais. Tozalaki na ye na kati ya masolo, tozalaki na bango na Lyon, na Djenga Samole, tozalaki na bango na kati ya Lyon. Maréchal Rive Kono mbala liboso depuis mozolo esalamaki aleka na kati ya Lyon, il fallait aya koconfirme, aya kokuta na grand prêtre Guy Michaud, po grand prêtre Guy Michaud apesela, aconfirme ke eloko oyo Vieux Rive Kono asali, c'est à féliciter. Bokomona ba image na kati ya Lyon, et Maréchal Rive Kono na Vieux Guy Michaud deux fois te bapasolaki nteke na ndenge akosakana te, masolo ya kitoko elekaki wana. Vraiment hollandais, le roi hollandais azalaki mpenza satisfait, asepelaki ndenge alingaka bana Grenoble basepelaki. Djenga Samuel le prince de Kimakuta asepelaki, tozalaki wana. Salutations à mes amis Telimola bambote na epai ozali. Miki Nema napesi bino bambote ebele, bino bato oyo bobundi mpona Vieux Rive Kono, mpona Maréchal Rive Kono. Plaisir ya trop. Donc ozali nota mingi te bolanda ba image ndenge elekaki na Lyon. Vraiment bokosepela, bokosepela. Bino tout bambote na bino pa bozali. Équipe malgré ezalaki complète bato to balinga marché ezalaki vekono mpo ezalaki un peu kokutana moko ezalaki en huis clos. Donc napesi bino bambote ebele epai bozali. Colonel Fodi Lumbwenadio napesi yo bambote ebele epai ozali. Grand prêtre Colonel Fodi Lumbwenadio. Yo oza grand prêtre. Napesi yo bambote ebele. Faut pas se mélanger na babiloko ya mike mike Colonel Fodi Lumbwenadio. Napesi yo bambote ebele epai ozali. Biga Ntsumbu. Le grand producteur Biga Ntsumbu napesi yo bambote ebele epai ozali. Ba bon voyage, je sais que ozokende Luanda. Ba faire ekende bien, napesi yo bambote ebele. Kulutu nanga bazala cosmétique na kati ya France, napesi yo bambote ebele. Bazala cosmétique, moto azosalaka République démocratique du Congo emata na niveau ya cosmétique ya ba parfumerie, makambo ebele ebele. Napesi yo bambote ebele epai ozali. Bino tout ba génération ya Kimakuta, napesi bambote ebele. Bino tout, bino tout, bino tout basoda tout ya King de Kimakuta, napesi bino bambote ebele. Et sans oublier le grand prêtre Lievin Mazeko, napesi yo bambote ebele. Bolanda ba image ya King de Kimakuta ndenge elekaki na kati ya Lyon. Tolanda. Bien, akoti kutu retraite na minute oyo akoma na makambo ade na kine confrère na bango sikoyo bazalaki na sine na luosi na kato kasi mpe nango atika bali atika ye mpe areste na a investi ça aziza mais oui aziza mpe mato aziza mpe asali ba atika basa na ye yenda kuku Florentine akufa kasi akufa aziza ntango ake azongi zaiko Florentine mpe ntango ndenge azwi avion Florentine wana bato na nga ti ye wana bato na nga zina eza motu na nga ntango petit maraya ye tota mwana maraya nalelaka tena ya France Gaya ya France natelemi nazotala douanier na moni Silas toki na rue de coin omoni mpe basengo bayaka mingi kobeta taba na loto na taba wana kaka balabala wana guinée moko asala exotique konu tokosani nalobi didie ye konu mbalo tokosana eloko moko ya vrai ngai vie badre aza ya na niarcos mpo moni baza baudouin banani baza bana po vie pierre mombele aki na basi ebele mais badra na niarcos mama moko tata moko na ivete na ivete mwasi ya luzolo na petit tiere ya niarcos akufaka na accident baniarka baki 4 na père na bango vie badra toke kini ntango tokendaki ndula ya niarka ngai nakoya na pale niarka okoma boye aza te vie badra apesi ngai abengi ngai mais vie badra na niarka baye kosimba te bango baleki na kulutu leki na dans les familles ya famille comme ça donc c'est-à-dire niarka azwi temps ya kosolola mpenza na famille te. Exactement. Moi je connais l'histoire là. Ah bien sûr. C'est bon ça. Ouais ouais ouais, c'est la vérité. On nous a la vérité. Ya ngai, Adrien c'est moi. Ba tebele bazo welisa mpifo. Te bazo welisa pour rien. Adrien, omoni ndenge Adrien epa no te. Ayebisaki yo. Biso na kufi, sala le bon, osali yango. Mais biso bamisani ya tosali. Na koloba ngo. Nga na koloba ngo ko. Ozoganga kaka bino bamisani ya kosala nini? Mwana bato rive, ça rien à voir na Nyarkos. Na mbongo oyo asali eloko wana akobengisa bi bana père aleki bana père akuliti oyebisi te mosu eza pe rancune rancune eza nzoko yo kosala monument ya motu mosusu alors que bana ya tata kulutu na yo bazomela mai ya kopo okobengisa bango te wana c'est africain oyo nozobisa solo yo osali yango c'est parce que vie na yo par amour par amour par amour à religion yeah, tout à fait ba religion ezaka moko ba prophète vie ba ancien prophète ba négligea bango te tokende sikoyo na histoire na biso sikoyo vie badre nayoki moto abengaki ngai nani sacré zaza abiki mise tia na youtube omona vie badre biloko azoloba vie badre alobi moto akotuni baquestion ye alobi yo bana poto basala rien mpona niankos nazoyebisa yo rive tala nafukami na devant porte ya ligavelo na nga vie badre alokuta ebembe ya niarcos bana poto moto bazongisi yango exactement ye moko na compte la réalité botika pelagie ya bato bafanda tranquille. Biso mutu mais ba preuve yani. Biso mutu oketi na morgue. Omonaki yango te totia ba papier. Ngai Sagi Sharufa, eh, nani mule mule, Taru Bwange kas kas. Tosali ba démarche ya pompe funèbre. Na ndenge tokosalela photo na ya courante wana ya monene. Ça va eh, ouais. Tosali yango. Alors, il faut apesa na na nga oloba ya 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 nakoloba ni mabe te. Fallait apesa bana poto respect. Voilà. Eza te ntango ye rive rive apiége yo yo mo ndenge anga opiége nga te rive alingi opiége nga na intervenir abi o mais gimis beaucoup na niarka nani atiaka forme ya danger menaki na mayele oyebi bato mpona babengisa nga bato ebele babengaka gimis waki na mayele soki nalobaki mabe nde danger mais nayebisi nalobi non beaucoup la moto ya bakado. Est-ce que tu comprends? Beaucoup là, mutu bazopesa forme ya cadeau oyo nazoyebisa biso tozosungela bakula mais nienga apeyaka ye moko différence ya wana ye moko piese nga mwana odidie mpo naki sagesse okozongisa mpo beaucoup afandi na blame nini ntango yo obengi avie tokende ntango mosusu na rikoko veri bokula koyebi biso omoni pa turki wana atumbaka bagrek zilanga wana yo zile bokula déjeuner même yo moto okopele effort. Voilà. C'est-à-dire beaucoup na bacadeau ebele. Ebele. Yo soki aza neti po beaucoup yo bato yango baki asombi mpe forme yango ya ndenge moko akasi beaucoup yango lota mpe na concert te alati eloko mosusu embrouillé ye. Ça c'était Papa Wemba. Exactement. Ouais, ouais. Ozo comprendre? Après oyo kotuna nga question ya 200 blouson oyo nalelaki. 200 blouson akuyanda soki oyebisi nga ayibaki ata blouson moko. D'accord. Ouais, ouais. 200 pourquoi moto yango bolingi asali nini? Bobebisa image. Bolingi bobebisa image na nga garçon na melelaki mbondo. Mama na nga tala nzambe azoluka ma Adrien na melelaki mbondo. Mais oui. Adrien na basouvenir asala nga nga na na kape nga na val de val de tala Adrien aye kozwa Jonathan ye wana. Ouais, Jonathan nayebi vie. Aye kozwa mwana ngai na hôpital asombi berceau. Nabosani ya nini? Disa buzongo na ligablo ngo obimi nango ndenge nini? Neti oyo kozonga bambisi awa nakotala reo nanga mbisi ekomi vi seke motu akotaki kuna landa ye bongo kare yango agaraki wapi? Eske ezomona 200 blouson ya nio ekolongwa ati kuna masolo bafutu ko même kutu ye moko le vrai niarka oyo ya grec jamais alata 200 blouson. 200 blouson. Ah, wana eko bafolie. Biso moto osali mal ya niarka 200 blouson eyaki te. Jamais. Ouais, 200 blouson. Fanda na peso journée. Bon, bon, sikoyo monde entier, bon, monde entier toza na boîte noire. Monde entier toza na boîte noire. Nga alobaka na nga mingi te. C'est le seul vieux na ngai ya Palin. 82 na kati ya Genève. Nga nauti okoma vieux ya mbanga na Genève. 82 vieux Guy Michon nauti Paris na Le véritable Guy Michon. Le véritable Guy Michon. Eza te oyo baoyo wana toyokuta bapeti Aziza, toyokuta bamonza premier, monza salo nzembo ya banza moninga ata nani likambo moko oyobi banda yokende mikolo mileki. Lelo totongi yo mingi na quartier. Guy Michon toleli yo ozonga. Bayeba wana wana monde asaleli vieux Gimish melope. Vieux Gimish forme na forme. Vous comprenez? Vieux beaucoup azoya soki akomi na kati ya Genève, soki aza na palais na nga te akozala na palais ya Guy Michon. Soki aza na palais ya Guy Michon te akozala na palais ya Aziza. Trois palais vieux azolala yango wana. Alala na hôtel te. Trois palais azolala yango wana. Soki alali pa na nga te alali pa vieux Gimish ou bien alali pa ya Aziza. Ozo comprendre? Eh, siko bato balingi bawela mpifo mais baloba bawela mpifo ntina na mais vieux mosolo ya Niarcos fallait kaka esalama parce que biso ta bato ya kati ya boîte noire biso yo bango te ntango Niarka ayebisi nga bi ah petit frère. J'étais le premier. Eh, mais oui. Vieux Niarka ye na Genève ah petit frère. Vieux wana sel oyo priya petit na asa asa wana. Mais toi qui na kiti asali yango na bino nasepeli trop. Oui. Vieux oza na sel oyo priya petit na asa. Nazwi nazomona biloko mosusu oleka na Paris bamasolo na bapeto mosusu otalaka obi mais qu'est-ce qu'il a fait? Moto azwi lare na ye. Ya ye moko. Ya ye moko azwi lare na ye mpo asala eloko avie na ye. Mpasi yango ya nini? Bongo biso siko bamisa oyo ya bamisa. Vie ngai naloba na bango religion vie likambo ofona naloba bango lelo monde elanda yango religion catholique ntango ebandi omela coca-cola. Mais zela nanu via ozwa coca. Religion catholique ntango ebandi vie epanzanaki ti eke créer baprotestant, ecréer batémoin de Jéhovah, ecréer binzambi nzambi ebele. Eza lokola mpe religion ya kitendi. De vraie religion ya kitendi, véritable vie eza bino bavie. Oza na nga, nazokende sikoyo na dogme. Vraie religion, bino boye na religion na bino bovandi, mais na minute oyo vieux ba religion ekomi ebele. Ozo comprendre? Binzambi nzambe ekomi ebele. Yango moni vieux nga nayaki nazongisa trône. Place eutaki. Ozongisa nanu trône pa eutaki te. Avant yo ozwa okende jenga po ozongisa trône. Après tout, mutu moko mpe na mutu kaka akosala yango. Mais oui, c'est pas kaka mutu moko. Il fallait kaka mutu moko. Mutu yango c'est Eh, mais vieux sikoyo likambo ya vieux Badra so naloba boye. Likambo ya vieux Badra naloba boye. Limbisa vieux Badra. Omoni vieux Badra na se ezalaki émotion. Vieux Badra ayebi ke bosala ebele. Même nga mpo nazwa pouvoir vieux Niaka na vieux Badra na fait baloba na nga nasala alobaki bien ke bavie na yo baza wapi eh, te alobi na nga bavie na yo baza wapi nga na bi na minute oyo natikali kaka na vie koko ya na vie gimicho mm. oza comprendre na vie mule mule oza comprendre eh, eh, nalobi ke bavie oyo bakoprie nga bango wana mais vie koko ya tokutani te mais vie gimicho alolaka mosika alobaki deja ke rive tofunguli maboko sala okomane vie yango na bi bon vouloir mpe ye te vie azalaki sous émotion azalaki sous émotion abimi petit obimeli wapi hmm. bakimiso baza na bomoi bakoko bana bomoi me namoni libanga evandi kaka awa eza mpe kaka neti makambo ezoleka vie bokulu hmm. omoni mama vie bokulu vie vie bokulu ana se hmm. badebe ezobetama mozole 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 ntango naloba nasala lisusu elukanga so baproblème te mais kasi napesi exemple ekokoma susu ou moto mosusu soki aye asala ekolukele problème et pourtant vie déjà fait te mais vie eza exemple napesi vie alali wana ça fait 6 ans bafete ezosalama bato baolata bazoganga mais vie aza na posa vrai palais anniversaire ya mort na ye bozosala bozolia bala bozopesa bana bokulu eloko moko te okomane vie siko soki yanke moko aye alobi ke bon vieux nalingaki ye trop nabetele pala propre alala problème esalaka nini ebandi problème ewutaki place wana vie niaka alala pale bebi bapuku bakoma okota vie vieux biki bapuku bakoma okota na libulu omona ozomona sikoyo vieux par amour de dieu eya bainspiration eza spirituelle eye beta plat ya vie na yo mokili eseveki mijotika na histoire po prière petit na fort à 100%. Ah, po que motema na ofungwa ngo esa eloko. Eza biloko ya vérité. Bino ba mista na ye bogangaka, togangaka, tosali lien. Hein? Ye mwana bato auti ne musika. aza mpe na bapere ya leki bapere ya kundi batata mwasi ntango ye rive azozwa mbongo oyo abimisi mpo na kosala bakaro banini kosangisa bato na kini bana mere akomi Oh ben attends, mais, mais non, mais la vérité, écoute, nous avons un problème na vie na yo. Mais oui, exactement. Vino bébé pour pour rien. Voilà. Mais bon, bazo comprendre yango te. Bazo na ba jalousie moko. Bazo na ba jalousie moko ezanga tina. Osali no pe contestation na liste na mutu te. ozomona comment koréfléchir te maa trop vite biloko ndenge wana eya triste napuyaki yango toyaki mpe na didieu na ndenge mpe tokuti kosola yango nange ofanda napesi nga koka vie apesi message donc je lance euh, oh. un petit euh, mbote ya bambote ye balobaka tedi mola tv ta moninga na yo aza na kati ya lyon asali masolo Asha Movoto Movoto nazwaki mbote na yo nasepelaki ya trop nabwakeli yo mpe bafleur Asha Movoto oyaki na kati ya masolo na ebandeli on est ensemble natindi mbote na Biga Ntsumbu les grands prêtresse eh, tala kaka toza na Teddy awa te toza na Didier Masuki eh, moninga ya Teddy Mola toye pa ya grand prêtre Guy Michaud Asha Asha Movoto mbote ya trop de la part de Guy Michaud Asha ok naza pa pa oyoki yango pa mutu na yo omoni tala yango tala ye na lokolo tala ye na lokolo kitendi botika te masiki wana kati ya lio te kulutu magela ya yo yango oyo kulutu magela ya zaza sacré marpeza ya zazazazaza ya yo yango oyo donc paris mobimba nyonso baoyo bayaka na ngai natindeli bino ba grand slam ba grand mbote oyo eza kaka intro mais Didier Masuki kala ata kobwaka dernière dernière émission toza na mambo aloba na vieux Guy Micho oyo ya kati parce que bato bayaki na posa bayeba mambo ya kati mambo ya kati ezoya jenga na ye te soki otinda bambote donc euh, c'est le moment otinda bambote na bandi na bambote na toza na Lyon awa invitation ya Didier Masuki eh. donc toyaki ya kotala mère eh, mère na biso aboti mwana kitoko Didier Masuki donc toza na esengo to mbuta esengo ya trop esengo ya trop. Topesi bambote Sacré, je t'aime bien. Ya sasa. Topesi mbote na bato nyonso tu. Eke Toyeye, je t'aime bien. Harry Papa, je t'aime bien. Franck Voila, je t'aime bien. Tarou Bwangino, je t'aime bien. Toya famille Eke Toyeye, toya famille Acha Mokoto, toya famille biso tu, toya famille do makambo nyonso ya famille. Tozo continuer makambo nde ezalaki to na kati ya Lyon, makambo ya bien. Tobosana te Jansi Mayasi, Forza Italia, le gourou de la sape, le gourou de la sape. Pesa mbote na Jo Mata Masikini, eh, eh, sans oublier Cyril Kina, eh, petit nanga Trésor Ngando, eh, toi tasa bwakela bango petit naza na esengo. Équipe de France Likens bayaka nde balobaka kosangana eleki kokabwana. Toza na kati ya religion kitendi, donc bino to basalam bambote ya to, sans oublier bagénéraux ya Kimakuta kala te Luanda, bokovivre masolo ya bien quoi. Donc voilà quoi. Otikala bien, otikala bien. Dide Masuki, bye bye. Dide Masuki, Dide Masuki, mobala mandefa pembe. Ciao. Couleur na couleur obike makambo olobi ba vérité moko. Boya. Po oyo yango esilisa na émission. Basuka. Ouais. So eza bokokoka boyeba nde boya mingi alobeya te. Bomoni ke toyaki na Lyon, toyaki mwa petit tour moko kaka moke kotala mwana na biso oyo Didier Masuki aboti na Anita lelo, un beau gars quoi, plein de cheveux, elongi ya Didier na mama Anita esangani. Donc voilà, yango moto ayaki bit ya veni na biso awa na Lyon. Mais après, ndenge kaka makambo yango ezalaka, fallait tokutana na un des dinosaures de la sape quoi, Gimish Gimish. Mpe tokutani ndenge bolandi batémoignage. Batémoignage eza nano mo ebele, mais wana ezofaire ka partir ya bapremier témoignage bokozwa, mais eza nano mo ebele. Donc ndenge tozoloba, botika koinventaka bahistoire, bolandaka nde bavrai histoire, po oyo bozotala eza première étape quoi. Donc voilà, check check, baoyo bazwaki bambote bazwaki, oyo mpe bazwi te mbala nsima quoi. Kitoko trop, bisous na bino, à bientôt, à suivre. Maître Santos Zeka, Maître Chameau les Batman, Toleka. Buluyeke, bopanzana. Ballon d'or de la SAP, Jean Mayasi, Forza Italia. Pandémie ebimi, confinement ebandi, monde ebeliki pelekese. Jomata Masikini. Buluyeke, bopanzana. Louis Vandom Bimistique, Nikens Bayaka, Nzambe ya Bilamba. Mambo de Dublin, Godard Migueliste, forme na forme. Ben Mukasha, héritier d'Eneskens. Mosole yanga tieniakos ekomi. Biganzumbu, Bato les jeunes premiers. Kimakuta komi problème. Nicodème Zola, de génération en génération. Vincent Bolengue, Trésor Ngando, Papa Yoyo, Japan, Chacho Dembela, double casquette. Mombele Niakos. Makonda da Silva e Romain Mukiadi, garde-robe. Azalaka kobina mpe azalaka koyemba. Martige Kudimana. Nzembo mpona revendication. Karokia Kuna Bundes, take presa bateke. Washington, grand pays imbécile ya bilamba. Mombele Niakos azalaka petit fils ya koko. Japonais Okito e. Azalaka kobina mpe azalaka Eva Tumba na Bruxelles. Banzembo mpona revendication. Patrick Meka. Ya bato na ye. Parigo Take Malenga. Oh, kimakuta e. Kanta Yalala. Tongela, tongela mombele mozole na ye. Cyril Kina. Kolanda biyokayoka te mpe bayini te, mwana mama. Jimmy Chapa. Nyakosa azali akotikala presa bateke. Eh, lokumu na ye eza kaka te mpo ya basaper Saloum rock'n'roll eza mpe mpo ya bato ya bule bato ya bwanya mpe ya bato ya mayele fali lusandu likaminga Igor Lembelemba Olandais le roi Yeve Mazeko Gilele Mbwario e Jenga Samuel Clovis Mukoko l'empereur Massia Kamite Santos Gira chef d'entreprise azalaka kobina mpe azalaka koyemba banzembo mpona Georges Ferreira Carlos de Lausanne Roberto Dickens Papa Wemba loba kitendi botika te Andy Iris kama mvwama ye miji kitoko e tiakala Jésus mifune ekia belva nokolandu michuri kulutu Magellan Gabriele Nzinga.